yo muto mesana ko sunga bo sunga batu oyo bazali ko lukali sungi à travers SOS oyo. Komo na nga ezali monsieur Diomi Ochudi Michel na vandi ya na kauka na komini ya Kalamu. Nazali un ancien de l'IPEN na tangaka na IPEN na département orientation scolaire professionnelle OSP na si sa licence nga depuis 1998. Pasi na nga ezali ya makasi ezali ke nazali komona lisusu te misu ezana kotungisa nga makasi na beli misu basalaki nga opération na misu mais tension lokola ezali ya makasi nde yango eye ko déranger lelo naza komona lisusu te nde yango nasengi lisungi na bandeko nyonso oyo bayebi ngai oyo totangaki na bango na IPEN ba ene na biso ba oto yaki na bango promotion moko meme baninga oyo bayei kolanda biso oyo bayebi nga mpona koluka lisungi pamba te kozala na condition oyo eleki pasi makasi na 55 ans d'âge nazali responsable père de famille. Mais maintenant, la situation est là pour vivre. Même la première dame de la République, maman Denise Nyakeru, a Tialoboko, a Sungangai, a Bandeko Basusu, a Banzi, et a Malam, a Sugilelo, a Misulangai Fungwami, a Moni le Susu. Et puis, a Zongi, a Bacharge, a Libota, et a Likama Malam. Ancien étudiant IPEN, a Baobaza Kotanga Sikoyo. Na bon geste oyo basali pona koluka pour apporter secours na likambo ekomelinga vraiment en tout cas même l'honorable Zakari Bababaswe l'aîné scientifique ayebi azana ba souvenir tangu ya sisi licence biso sisi gradua ayebi nga malamu en tout cas na banzi biso banso loboko na banzi ko kende malamu mingi.